aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, tu connais ok, ma solo est bien, donc image ya Congo avec moi si Ambingala patron nangaye yo na paye bisibino, bo pia nga confiance pour musalo to sa mikolo ki sasatara bino so bondimi yango pour la production na bino. Oh nanga ki film moko boye o théâtre moko boye équipe à makasi na Congo, équipe à makasi na masolo net mikolo to samba te pour tout ça tranquille, équipe à makasi pendant na Congo mikolo donc bo pia biso confiance. Soko za na matanga benga biso tokende au anniversaire benga biso tokozala o te bosa la visite moko na mona mama kala na tokolakisa mama bino mona kala o ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rejoindre information nyonso soki totango na net te o rejoindre na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka. Si vous avez besoin de promotion, surtout à la sur www.imagedacongo toujours tout ça leur promotion. Il y a boutique, il y a flat, il y a terrasse, boutique et l'oroyoté kaka. Boutique et l'oroyomo vous en pour sa promotion. On va ça les mapper. Au monde à moi gain n'engage bien. Merci beaucoup la confiance vous ça Arabiso. Ban Allemagne tout ça la mutumoko aussi que production à Zakuna na compte image à Congo. Oh l'Allemagne koto mutazate. Bien numéro on a biso moko to chinjo en Allemagne. Pas en euro na biso Bundes. Chico production Tiamote Manikolo Kota mo découvrir site eza moko image ya Congo.6 point tu kwa kutumuke pour ngai mboka ti na mboka point fera kitoba tout mona point pour la nini allez mboka ti na mboka danger Yvonne Nyadabu la métisse noire Sasa hivi yoni iko lobera biso pambola molobi toni sai na mafuta oyo ni sai na moto na alona tikaite o nyose ko bimana ye euta na trompe divine na yo papa loba na biso foto ni oyoka pedo ni ko dia biloko yebe bakate ya ngweza ni bilo oyo na ebi ya traverse bande na yo sali la kaye ebi ke obosana surprise kwa Dieu zali malade. La Congo na Yesu wetu Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Kaya kutolewa tuliko ya makusanya na zambe kama pastor Jose atakusana tumepe na Yesu mtoke makasi. Pasteur José, Longo Nabana Bisika Badali, na Kombo ya Tata, Mwana Mokosa. Obisa Maboko na yo. Ok, Moko. Bibale. Bisato. Amen. Bibale ya Kokelema, Bébishe vous n'est pas Moussa Naza. Obana na Kombo na Yesu. Na komisi nzambe nini. Naza na kati ya ndako ya koko na ngai. Amen. Weza ndako na ngai. Amen. Kokoma weza azar kenza baiba kikena kokoma na Kristo. Amen. Nzambe apambola bino. Amen. Open has the my heart God. Open has the my heart. I like to see you. I want to see you. Hallelujah. C'est pour les Koloba. Fongola miso a côté manangai. Zab. Fongola miso a côté manangai. La litina mona yo. Les tina yan dembo. Amen. Hallelujah. Tel na biso ezali lelo. Que toza kokutana na liloba oyo echangeaka makambo nyonso. Haleluya. Liloba oyo echangeaka makambo nyonso. Tolingi toteya toloba te nzambe na biso aeshwaka te ata oumeli eza na mokolo na yo. Ata ovandi bambula eza na mokolo na yo. Yo ozalaka fidele na nzambe wana. Haleluya. Eloko moko papa alobi awa ya solo biso bakristo toza na problème.
toyaka mingi tolukaka basolution bisika nyonso mais solution ezali kaka esika moko. Alléluia. Bana kaka esika ozali wana zala na confiance ya basali ya nzambe ozali apesaki na nzela na bango kozwa lobiki mais soki oza koyengayenga okoyeba teke lobiki eutaki wapi lelo sokanisa uti libanda sokaki euti esika wana ozalaka. Alléluia. Zala attentif nakolinga ndeko moko atangela biso na Jean 7 1 à 5 oyo azwi atelema atangeli biso. Jean chapitre 5 Jean chapitre 5, on va dire à partir du premier verset. Premier verset 15. On va dire à partir du premier verset du 5e verset. Totangi malobana nzambe na kombo na Yesu Christ. Amen. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte de Brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quel que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Alléluia. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. 6. Jésus, l'ayant vu coucher et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, lui dit: veux-tu être guéri? Le malade lui répondit: Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends-le et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Amen. Alléluia. Comment il dit ici ça? Papa on l'a vandaki l'esika wana. Esika wana ezaki bato ya malade ya ndenge na ndenge, bato ya problème ya situation ya ndenge na ndenge. Alléluia. Avandaki wana lokola baninga kasi. Ezalaki kozela soki angelo atingisi mai oyo kokota liboso utakopikisa. Yeba mama soki oumeli papa oumeli na malade pendant 38 ans. Alléluia. Moi c'est à 38 ans sa maman mokolo na bana. Mobali à 38 ans aza papa na aza responsable na famille na bana. Alléluia. 38 ans sa mingi. Papa wana avandaki wana. Ba mususu nyonso na kozwa kokota na kati ya mai. Kasi yete ezaki na posa kaka kakota na mai wana. Azwaki mutakokwaka ete. Alléluia. Okoki kozolosola pasi na yo umeli. Okosele kuzo tikali yo moko. Otali simo otali pembeni otikali yo moko. Papa wana umelaki nesika wana. Azalaki solution. Bamusu azalaki kobikisa mameya azalaki wana. Azalaki pembeni azalaki sima azalaki mutu. Alléluia. Azalaki wana mikolo ebele ya kovanda. Maele na ena makanisi esilaki. Ayebaki ta kosala nini? Akobaki na suka. Alléluia. Akobaki na suka. Leo sio pe okobaka na suka ba situation. Osali ba gêne. Osali ba prière ba veiller. Les situations ont changé kaka te. Alléluia. Papa wana azalaki moto. Ni ndeko ni mama ni kamarade ni leki ni kulutu. Biblia ezalaki na motu te akobaka ye na misi na mai. Azalaki kaka ye moko. Yoka na ifondeko. Moko wana Yesu aleki. Akuti papa wana alani wana na etoko. Ataliye. Atunie. Papa wana lobina na bandi awa ni kolebele. Na sana mutu akokwaka nga na mai te. Ba mususu yoso baza kokota kasika makasi ya kokota ezate. Nde na bandi kaka. Ndekolanga. Aba Yesu asala yoyi kamba kutuma yoyi nina sala nini? Ifo somo na muloko na yalo bala zate asale la yoyi.
Alléluia. Kasi Yesu kama yekisaki alobite. Telema kamata boteka na peke ne peka telema ki. Para moko. Alléluia. Babu sisi wakota kina mai kasi yeye akota kina mai te. Basi akuta kina mai ya bomo. Amen. Na lo bakake mai ezali source ya makambo nyonso. Liboso ezali bokela bokela kila ki mai ezalaki. Ndako soki bakotonga ngo po bakotonga ngo na mai. Kure kotambola na mai. Bilanga kotambola na mai. Kolamba kolamba na mai. Okosokola na mai. Okomela mai. Soki mai kauki na zoto na loko bika joko kufale moya. Seka kuta kina mai na bomo nje Yesu Kristo. Amen. Ye akota kina mai tene nilo bakaka pesi kote. Atene nipi atamboli. Alléluia. Eko nanga ikirea ba situation na yo. Okola keso kile loni ako visite yo. Soki loni, soki après midi, soki na pokwa, soki na butu. Okoyeba te. Alléluia. Papa wana yeba kite okoloni yako tambola. Alonda kite. Akanisa kite. Ezaki tuko sana makanisi na ye. Yezaki na ese komi na suka. Atufadile kina ekaka. Alléluia. Yote okola visitation na wewe kite sa okoloni. Soki eza 1 mois, soki eza 3 jours, soki eza lobi, soki eza lelo, soki eza après midi, soki eza na sikolo. Alléluia. Papa wana mokolo wana ezaki surprise mpona ye. Akamusuza kasaka kabiso takaka surprise. Tango kaka ya presidente telema tambola. Bana moko misuni ezwi makasi, miku ezwi makasi, zoto ezwi makasi, makolo ezwi makasi, maboko ezwi makasi. Alamatiko tambola, alamatiko tambola. Alléluia. Asasa. Yoka na Isa, yoka ajira ya problème na ya kuume na problème na yote. Tango problème zako ume la zana zako na solution malamu mpona yo. Amen. Mutu anabota kazeni ya 7 mwana anabota kazeni ya 9 mwana haikeseni. Oya 7 mwana koni na mute. Pola suwa kola ifo uso wakana mashine wasufremero ya 9 mwana siya nikola tinishana nipo. Hallelujah. Soki omoi dila makambo na yo mbele zana zako preparelo kwa malamu mpona yo. Soki bino mwaleki kwa pesa wala na bino bino kwa malamu. Ndegi ni zamela choko pesa choto kwa malamu te. Nani pesa kwa mwana ndio kwa mabe. Mutu nyosa ni mwana na ye. Mwana ya kanga malamu, mwana ya kanga malamu, mwana ya salapie. Mutu nyosa ni yako. Kwa bende kwa zanga kene biso. Pe alobia keniso alodenge nani. Ndegi ni kwa pesa choto kwa malamu te. Bila kwa malamu sabine ya biso. Kwa mwana te. Boso mwana batongi baka kwa zaka tina este. Wana isa fotokopi. Original ete paradiso. Alléluia. Original ete paradiso. Wana isa kama fotokopi. Original ete biso. Parce que on a yes. Donc on a na Matthieu 8 23 à 27. Matthieu chapitre 8, 23 à 27. Matthieu chapitre 8, on dit à partir de verset 23, quand il a commis la Yesu. Il monta dans la barque et ses disciples le suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par le flot et lui il dormait. Les disciples s'étant approchés, le réveillèrent et dirent: Seigneur, sauve-nous, sauve, nous périssons. Il leur dit: Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Alors il se leva menaçant le vent et la mer, il y eut un grand calme. Ces hommes furent saisis d'étonnement. Quel est celui-ci, dit-il, à qui obéissent même le vent et la mer? Alléluia. Nani hoyo? Ero kwa sasa kutosa ye. Alléluia. Basi lakini na disciple. Na kati ya watu na ye. Mbonge yeki makasi. Meshe alala kina itana simu. Alléluia. Eye makasi. Batali pesa kumi na poko so. Balo bito kufa. Toko mina suka. Toko sana ndege
te. Azelaki bakoma na suka. Azelaki bakoma na suka. Bakoma kina suka. Balobi biso tobungi. Biso esili. Bayebaki teke basala liloba ya suka wana. Basala kutu apesaka honte. Alléluia. Tango Jésus alabukaki mpe apesi honte na mai. Mai mpe ebatikani. Bangomaka batalani. Balobi mutu oyo eza mutu andenge mosusu. Na mai mpe etosi ye. Epai ya Yesu. Eloko nyonso ekotosa. Ate batie na serke. Yesu ate alobi obimi. Ate bakangi yo na esika nini. Soki apesi honte obimi. Ate batoki bazingi yo. Soki kaka apesi honte bebondani. Bobakakani. Alléluia. Oyo ezakalisa biso aza na nguya. Liloba eza na nguya eza na puissance. Parce que eloko nyonso ekelami na liloba. Liloba te ye moko. Liloba te Yesu apesi honte eloko nyonso ekotosa. Oyo ekobotaka te nani ayebisi ekokobota te. Ye soki alobi okobota. Ye ekobalaka te. Nani alobi ke akobalaka te. Mutu nde alobi ye soki alobi ekobala okobala. Oke na hopitali badokter bakondane yo. Balobi tomoni ndeko na bino akotalisa lobi te. Ye akokufa. Bango nde balobi te Yesu alobi te. Esi liloba suka eza epai na ye. Ye alobi te batu nde balobi ke ye okokufa. Nani alobi okokufa? Alléluia. Ye okokufa pauvre. Nani wasalami na yo? Richesse eza ya nani? Oyo ekokanga yo ozala pauvre eza nani? Basi bakangi yo basikala byo koavasaka te na vi na yo. Okikobalese te obimata oyo wana bakongo. Nani alobi boy? Oza anote. Iso bafongolele ezala libre. Alléluia. Nani alobi na yo ke yo okopofele te? Okosa bomoi te? Nani alobi okosa diplome te? Nani alobi okosala te? Alléluia. Nzambe azazali na makambo ya minene. Azazali na basurprise. Soki asaka makambo mutu akokanisa te mpe mutu akokoyeba te. Kalikili na biso na eza ndenge moko te. Alléluia. Ye oyo aza liloba. Ye ayebisi na yo malamu. Kolema te oyo naumeli na basituation. Naumeli na pasi te. Ye aza wana aza liloba. Ayebeli okoni surprise nini akombeli yo. Kobanga te. Maloba bato ebakisa yo te. Alléluia. Nzambe oyo toza kosala. Toza na assurance kasi toyebi ye. Toyebi puissance na ye. Toyebi puissance ya parole na ye. Ye soki apesi parole ete ekauki. Apesi parole ngomba ekite ebimi. Nani okotelema liboso oyo liloba ya Nzambe? Mutu oyo akobaki na suka. Ayebaki te nani akokosobe ye. Ayebaki te akobimaka na situation wana mokoloni parce ubeleki gratuita. Ayebaki te kasi mokolo wana ezalaki surprise mpo na ye. Ata na ndoto kutu alobaki te. Rendez-vous kutu ezalaki te. Oyo tokendeke pa badokter tozaka baappointment tobi ozwi rendez-vous nakende koba badokter tobi epa na ye ezalaki te. Ezalaki akitaka kuna na ye liloba kamata mokeka telema kende. Yokeka mata mokeka na yo telema akende. Okotika na situation wana ti wapi? Il faut situation oyo echange. Parce que toza na liloba oyo echangeaka makambo nyonso. Liloba oyo epurvesaka makambo nyonso. Oyo etroublaka kaka bademo epasaka bango kaka liloba wana. Oyo epasaka basorti esika bapasani kaka liloba wana se basangani.
photocopie. Mais original, au kofana nango kimia ozana yango biso tozala original. Parce que tozala nzambe ozala bongo esaka biso. Tozala nzambe ya miracle. Nzambe akamusaka monde éternel. Nzambe akamusaka bandoki na banganga. Alléluia. Tozala nzambe azala bongo. Tozala nzambe aza puissant. Nazalaka fier na nzambe yanga. Nakotika ete kala nzambe aliki biso makasi. Soki ayebi kokela biso bazolenge na ye akopima biso nini? Yo epesi mwana na ye azala liboza mpona biso mpe kuja kopimela biso. Alléluia. Mwana na ye se bongo apesi ye liboza akufa mpona okuta masuku. Sikoyo eloko nini akopimela yo. Alléluia. Moto wana ayebaka teke mokolo wana ntina ye kochange. Ayebaki teke mokolo wana ya kotambola. Ayebaka te amotaka te akanisaka te. Mais mpona ye eza surprise. Mpona ye mpe eza surprise ndeko. Alléluia. Mpona ye eza surprise ozalaka kosala kati na yo. Eyebi kaka nzambe kutu akatela mikolo te akatela ntango te. Alléluia. Akoza malade kolongola elikya te. Mais soki olongoli elikya te o malade ekobomaka te koboma yo. Mais nga nalobaka nakokufa te. Ate esali nga nazali nakokufa te. Nakosala na nzambe nanga na témoigne grandeur ya nzambe te. Alléluia. Soki osala nzambe osala nyonso. Ngai bana nanga batekaki bango bandoki. Banani bayebaki te. Ntango nini ekaki eyamba ngai. Nani engaki ase reproche bebe na ngai. Mpona nini o baloni bana nanga bandoki. Mais ngai nalobaki Yesu ayaki mpona bandoki. Soki Yesu ayaki mpona bandoki akodelive bana wana. Mais ngai nakotika bana na ngai te. Lokola baza baorfe ngai na bango esika bakokweyaka mpe na kokwea. Ozambe nde apesaki nga bana oyo. Alléluia. Lelo kinoki ya bana wana eke wapi bakomi mibali minene ba université. Eke wapi bana bachange visa bachange bakasi na bango. Alléluia. Nakomaki na niveau natali mwana nga asuka lete na oyo nyonso za libanda. Alléluia. Talaki na ndenge nzambe oyo achangaka. Talaki na ndenge oyo alokozaka. Komona niveau oyo ozali te. Komona lolongi oyo ozali te. Alléluia. Aza nzambe ya miracle. Esika kutakutanaka na mapambo ni ayebi te. Okotambola boye okuti okobeti libakubo ye. Okuti yango ezeli oyo liboso wana. Okanaki yango te oyebaki yango te. Olokoti yango. Alléluia. Aza nzambe. Leo soso après 10 ans ndenge nakobika ezaka pembeni na yo wana. Oleki kaka obeti libakubo bongo oyo. Likambo kaka buke omoni esisite makambo na yo nyonso mpe okomi riche. Alléluia. C'est quand eza basurprise. Aza nzambe na makambo na ye. Ye asalaka oyo takosala te. Ye akamusaka kaka. Komona mutu pamba te kominimize mutu te. Ata aza ndenge nini mona eke nzambe nde asali ye aza na plan de vie mpo na ye. Alléluia. Azotanga na mituka modele nini. Komona mutu pamba te. Kanisa lobi na yo. Alléluia. Kanisa lobi na yo ozalaki ndenge nini. Bato oyo balekaka na pasi bayokaka pasi ya bato mosusu. Pasi asi alekasi akunda pasi wana ayebi souffrance ya mutu. Mais mutu soki oyoki ngai bata baboti ngai nanga souffrir te ngai nanga mutu wana ntango oyo mutu asaka kufa koka mawa te boyenga naloka na pasi te. Mais soki osoleka na pasi omoni moninga asa kosouffrir etouche yo olingi saka asala quelque chose mpona ye. Olingi ye mpe abonga ye mpe azala bien bato oza wana nzambe. Mais okolinga moninga mpe aza na situation wana. Soki moninga azwi motema mabe motema ya zuwa motema ya kanda olingi elevaso ya mutu te boni zela ntango na yo. Bongo bazalaki kokobikisama liboso ezalaki ntango na bango. Ntango ya papa wana ya ye eumelaki. Basi ezalaki na ntango na ye te. Mais ntango na ye ekokaki achangeaki mbala moko. Zela ntango na yo. Alléluia. Seke Dieu est basé à son temps. Eloko nyonso ozali asalaka eza na ntango na yango. Eza mpe na ntina na yango. Alléluia. Mutu abakisa yo te. Zala témoignage vivant. Oteleli me batali batatoli nzambe bonene ya nzambe a partir na yo. Mais mpo na lolendo te. Mpo na koyeba ke mutu nyonso nzambe akeli aza na posa na ye. Mutu nyonso nzambe akeli aza ayebi ye. Ayebi desine na ye. Alléluia. Kosala mutu mabe te. Kominimize mutu te. Konéglige mutu te. Soki omoni mutu pesa ye valeur kasi azali oyo nzambe akeli na lolenge na ye. Alléluia. Ayebisi bino na lobiki
sabino te lelo batumika bakuli koteka Yesu pona kusia mokili oyo esitwa epana biso pona libu boyeke eloko na koyebisa bino awa kutu bozake eza kashikashi esika biso tozali kuna 666 ya polele ya kobomba te. Alléluia. Ya kobomba te, ya tiktak ya boye. Mariage ya mwasi na mobali eza ya soni te, eza ya kobomba te, eza ya tiktak. Tozokende wapi? Nizo bazale komi kokokisa. Pona biloko bakokili batu mingi bakomi kotika nzambe. Pona biloko bakokili batu mingi bakomi kochange. Na ningeke kutuna mutu. Asa desika wana asa desine na ye. Atia confiance kake pa nzambe. Kotale la mutu te. Koyoka maloba mutu eba kisayote. Na ningina komunike yo kontima. So kila salaka na kontima tena ngakina sala ndenge na za awa lelote. Pona yoka ki maloba ndenge na ndenge. Na yoka ki mafinga ndenge na ndenge. Alléluia. Oyebi ke soki ozana eloko na famille te. Yo ndeloki. Mabenyo sokoko ya ngono na yo. Mo kutaka kayo. Bona nini po ozana eloko te. Ozana dépense pété. Mais soki ozana oyo, esika soki ozana liloba te ozana na parole te. Mais soki nzambe oyo justifier yo. Soki nzambe oyo asali kati na yo. Tika za nzambe. Alléluia. Azanza. Azanza. Zalaka fidèle na nzambe oyo. Zanda ko justifier yo. Zanda kosala pona yo. Komona oyo ozali lelo te. Ngona lobi na yo. Lobi na yo ezali ya nzambe. Bongo yo esimbami na mutu te. Esimbami na nzambe. Mutu azali loba suka mpona bongo na yo. Ezali kaka nzambe akeli yo. Alléluia. Zanda akeli yo pour souffrir te. Akeli yo pe un jour. Oh héritier. Joseph aumelaki na situation ya pasi. Ezali lelo te nzambe obi te. Alléluia. Tango nzambe Joseph banazali komona bandoto bazali konéglige ekomaki mafinga mpona bandeko na ye kaba oyo tokese nani oyo nani kokumbamela yo. Alléluia. Bandimaki te bandimizaki na ndenge bamonaki ye. Alléluia. Mais lokola ye atikalaki fidèle na nzambe na ye alingi koteka bozambe na ye te andimaki ya souffrir tina baprison tini eloko ezalaki kati na ye ezalaki kojustifie ye. Liloba ezalaki kati na ye ezalaki kojustifie ye. Même la prison azalaki chef. Et pas Potifar azalaki chef. Et si quand on pas si eloko oyo ezalaki koganga ezalaki kojustifie ye. Alléluia. Zala fidèle kati na nzambe. Bongo oyo ezali liloba tambola na yango mai bonge elikisa yo te longe elemaka esika te zala kaka esika wana. Alléluia. Olingana te zalaka na position na ye. Bonge eleki yete kwanda kaka wana. Vanda likolo ya libanga. Soki ovandi likolo ya libanga. Alléluia. Kana vandi awa. Ata kupepele ekonikisa ngai te. Na vandi likolo ya libanga. Na vandi likolo ya fondation. Oyo ezali Yesu Kristo. Soki ovandi likolo ya fondation. Eloko moko ekonikisa yo te. Ata monene ya problème. Alléluia. Ata monene ya situation. Ekonikisa yo te. Alléluia. Parce que vandi likolo ya fondation. Vanda kaka wana. Zanda ayebi yo. Zanda abosani yo te. Zanda ayebi mutu na mutu asala awa asala plana ya epa na mutu nyonso. Alléluia. Naza kokomunike yo kontima. Ngai batu baza kontima kolobana kaka o mama basala kontima mpenza. Nazali na ngai kaka boye na se na suka na ngai. Ya na ngai oyo azali. Naza na eloko te. Me nayebisi ya na biso ya koso nalobi ke osali mabe. Esekelaki yo nde oyo bakopesa eseko na baleki na yo. Mais yo teki ndako kabaki bongo ole bongo. Alobi osalaki ngande yo. Alobi lezo te na yebiso verite. Soki bango bakoki koyebiso verite. Ngana yebiso verite. Oh bona bite ngana komba mote mpona za riche wana zata na enkante na bongo. Alléluia. Nalobi na ye na kobangela mbongo na te mpona za riche ngai. Ntango nazoloba ndenge wana nzambe azobeleka lelo za dimanche na 2000 bosa cher. Na azalaki ata na enkante. Alléluia. Mais nzambe oyo abomonaka situation ya motu. Nzambe oyo ayebi oyo asalaka. Tika nzambe na ngai apesa bino oyo bino bolingi. Tika nzambe na ngai bozala fidèle na ye. Maloba na ye kokisa kati na bino. Bobanga te mpe moto abangisa bino te. Zala
du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika na biso ok, ma solo ya bien. Donc image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na paye bisibino, bo pianga confiance pour musalo to sa mikolo ki sasa tara bino yo so bondimi yango pour la production na bino. Oh nanga ki film moko boye o théâtre moko boye équipe à makasi na Congo, équipe à makasi na masolo net mikolo to samba te pour tout ça tranquille, équipe à makasi pendant na Congo mikolo donc bo pia biso confiance. Soko za na matanga benga biso to kende au anniversaire benga biso to kozala o te bo sala visite moko na mona mama kala na to ko lakisa mama no mona kala o ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rejoindre information nyonso soki to tongo na net te o rejoindre na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka. Si vous avez besoin de promotion, surtout à la sur la www.image la Congo toujours tout ça leur promotion. Il y a boutique, il y a flat, il y a terrasse, boutique et l'oroyoté kaka. Boutique et l'oroyomo vous avez pour sa promotion en oui ça les mappé. Au monde à moi gain n'engage bien. Merci beaucoup la confiance vous ça rabiso. Ban Allemagne tout ça la mutumoko aussi que production à Zakuna na compte image à Congo. Oh l'Allemagne koto mutazate benga numéro on a biso moko to tchijo en Allemagne pas ndoko na biso bundes Chico production moté ma mikolo boko ta découvrir site za moko image ya Congo.6 point tu quoi que tu muke pour ngai mboka ti na mboka point ça qui to ba tout mona point pour la nini allez mboka ti na mboka danger Yvonne Miadabu la métisse noire